ABC One Television, ABC One Television, ABC One Television, le leader en actualité. Et voilà, mbote esimba bino, loboko na Nzambe esimba bino na bisika bovandi na bitando na bino ya keya kolanda magazine na bino Analysons ensemble. Oyo tolobaka toujours le retour de Jésus-Christ sur la terre. Yesu azoya, Yesu aza deja wana. Tobongola motema, totika mabe, tokima masumu, toyamba Yesu Kristo comme Seigneur et Sauveur, ekozala malamu mingi. Napesi mbote na ngai na batéléspectateur nyonso tout oyo baza branché à ce moment mpona kolanda ete à travers durant cette émission oyo nyonso tokobimisa na pokwa na lelo esimba bino bisika bozali. Nayebi ke ebele baza na baproblème. Soki obeleli kaka nkombo ya Nzambe, okitisi baproblème na yo, okopambwama bisika ozali, okotrouve solution bisika ozali, kaka na eloko moko te, na prière. Yango nalobi, biso awa na émission tolobaka kaka Yesu Kristu moto na liboso, Yesu Kristu moto na yambo, elongo na papa Elonga, l'évangéliste Elonga oyo napesi papa. Nzambe apambolo, papa. Merci, mama na ngai. Nzambe alola pambola mpe yo, mama Clarisse Wechi, na ndenge bokanisi biso na ensemble ABC wana mobimba ya koya koloba de la part de Dieu. Ok, boni santé sikoyo? Namoni loboko ozali na mwa sikama. Te, ezali esili mpenza te, ça dérange un peu, mais tosala koboni mosala tata. Mosala tata atindi biso kosala. Un esclave, c'est quelqu'un oyo azala na droit te, akotaka nde na baobligation. Ntango Nkolo alobi telema, oza na obligation ya kotelema. Ok, papa, kokopambola biso ata na mwa prière moko ya moke te avant tobanda? Eza malamu. Yahweh, topesi yo merci, maître des temps et des circonstances, pour un moment favorable, Père éternel, grand Dieu. Oyo tokoloba, Nkolo, ezala mpona lokumu na yo. Voilà pourquoi nous demandons la présence de l'Esprit Saint dans ce lieu. Cher Saint-Esprit, azala au centre ya communication oyo. Oyo nyonso ezali koconfesse nkombo na yo te, na mettre yango mosika dans le nom puissant de Jésus. Seigneur, tika ete bomoto, émotion intellectuelle, capacité nyonso ya bomoto edisparaître, mais la spiritualité azwa esika na kati na yo, esika bavoix nyonso de ténèbres, Père éternel, grand Dieu, ekanga monoko. Dans le nom de Jésus, nous avons ainsi prié, amen. Amen. Bopambolama bisika ezwami bino na prière oyo. Nzambe apambola bino. Bolanda biso mpenza na bokebi nyonso tu wana nazopesa wana bisika bana nyonso Nzambe bazali. Bolanda biso na bokebi. Quand vous allez voir cette vidéo, aimez et partagez avec ABC wana, Yesu Kristo moto na yambo, la voix des orphelins. Boni basango nango? La voix des orphelins, ça va. Déjà nauti orphelinat koya na nga awa, nauti kotala bandeko na nga baorphelin. Ndenge tolobaki ke na mois tozosala effort, tokendaka deux fois. Tolingi te toyebisa bana wana ke Nzambe apambola yo, mais nga na 1000 francs na poche, ki azangi eloko aolia. Wana eza so bolingo te. L'amour oyo ezalaki na église primitive, yango nde toza nango besoin. Aimez-vous les uns les autres, c'est la carte d'identité Christ atikelaki bayekoli pour que ntango Jésus asali 40 jours sur la terre après avoir kozala ressuscité, avant amata, il avait dit à ses disciples: «Pour que le monde sache que vous, vous êtes mes disciples, aimez-vous les uns les autres.» C'est la carte d'identité eza kolakisa ke bato baza bayekoli ya Jésus. Alors moto azali moyekoli veut dire aza na kati ya disciple, aza moto azoyekolaki Yesu Kristo. Donc Yesu Kristo, c'est une vie. Ozomona, alors tozalaki lelo wana, mwa 1000 francs kola apesaki, tokendaki kokabola na bandeko wana na niveau ya orphelinat. Donc on continue. Soki Nzambe mpe aye te, soki mpe Nkolo asungi lisusu, fin du mois tokozala lisusu wana mpona kosunga. Nazolinga nde tour oyo, soki Nkolo apesi makoki, bazwa tosomela bango bilamba, hein. Bilamba kolata mpona elanga. Moniki bana baza bana. Komizipa boye na mwa bajogging. Donc c'est un peu ça. Esali nga lelo esengo ntango nakomi, baye mbangu koyamba nga. Moko kuta botoli nga na clé de contact, arappeler nga nalakaki soki mpe munduki, soki nini. Ah bon, ça m'a fait du bien kose familiariser na bana oyo ya baorphelin. Omoni, kotikela bana biloko ya kolia, mbongo, bilamba eza bien, mais affection ya kopesa bango eza malamu. E na likolo ya affection, nabakiselaki bango lisusu mwa liteya. Espoir na bango ezala Jésus Christ, ke bakangama na Yesu Christ, parce que ye nde solution ya vie na bango. Amen. Quand Dieu éternel, Dieu a dit que «Je suis le père des orphelins et le défenseur de veuves», c'est que ye nde moto akozwa soin na bango koleka biso nyonso. Donc batalela plus ye. Yango nde ezalaki vraiment essentiel. Tomonani na bango, en tout cas ça a été. Et puis ndeko na ngai ya mwasi aza na niveau États-Unis, na kotanga nkombo te, abandaki kose soucier parce que ligne ya baorpheline azikaki makasi na lokolo. Jour nakendaki kotala bango, mais déjà nazoyebisa yo ke lokolo ça va. Namoni ye lelo, esali ngai esengo e toyambani, tosololi ya mingi. Nzambe asali grâce que ça évolue. Voilà, Nzambe apesa biso vraiment makasi mpe makoki ya kosoutenir la voix des orphelins. Bino mpe bokolanda biso na etando ike, ete soki mpe makoki eyali ete bana bakonyokwama, ete kotinda mwa petit rien mpona tosoutenir bana wana ekozala. Et surtout merci na bandeko bazosala yango, parce qu'il y a des gens afandi boye. Bato nyonso to bazosala. En tout cas, moi 50 €, 100 €, 150, 300, ekoaider. 400, papa Elonga akende ezwa mbongo wana, kangisa yango, tokende yango mpe topesi. En tout cas ezosala bien. Nzambe alola mona bino, ye kaka moto akoki korécompense bino na oyo bozali kosala. Oui, eza na chapitre moko boye na verset biblique elobaka ke les vraies prières, c'est soutenir le vieillard et les orphelins. Il y a, je crois, Hébreu ou quelque part dans Lucas chapitre wana. Donc c'est une initiative moko eza ya malamu, eza kosambela vraiment lisusu mbala mibale ntango kosunga baorphelin. Papa Elonga, évangéliste Elonga, lelo tosmeka mpe kosolola makambo ya basali na Nzambe, parce que likambo ya basali na Nzambe oyo kosalama toujours au cœur du scandale. Lelo basali na Nzambe baza toujours exposé, surtout sur le point sexe, exposé. S'il vous plaît, s'il vous plaît, mama na ngai, na boyi na achevé makanisi na yo. Déjà ntango ozobenga moto un serviteur de l'Éternel, c'est kozoconsidérer na qualité ya mosali. Eza bavrai serviteur to tozoparler sur bafaux serviteur oyo baza kolata identité ya nkombo ya Yesu Kristo? Ngala papa Elonga. Te, limbisanga mpenza, parce que soki eza na moto azolata identité ya Kristo, il sera exposé. C'est ce que dit la parole de l'Éternel, maman. Ézéchiel chapitre 3, verset 20. Éternel Dieu aza clair. Tala, si un juste se détourne de sa justice, Nzambe ami aotie les pièges. Éternel ye moko aotie les pièges. Et puis akufa, moto yango akufa. Bon, moto déjà azalaki juste à se détourner vers sa justice, Nzambe atieli ye piège, nga na koloba nini? Je sais pas, peut-être soki eza baserviteur baza exposé na sexe, bon. Baserviteur baza exposé na sexe, est ce que eza ke Nzambe atiki bango to Nzambe aexpose bango to bakoti na monde mosusu? Non, Nzambe akoki jamais koexpose baoyo ya ye. Nzambe akoki koexpose baoyo ya ye te. Atikala jamais koexpose baoyo ya ye. Tala, Noé kutu azalaka moto akuiti, mais Nzambe aexposa ye te. Nzambe apesa ye confiance na mission et na suka nango basali alliance oyo ngano toyei komona lelo arc-en-ciel. Faut pas blaguer. Nzambe aconsidéraka eloko apesi kati ya moto. Le problème eza ke biso bato tokoki nde des heures te. Bato oyo nyonso bazomona lelo oyo baza lelo exposé, conformément ya Ézéchiel chapitre 3 verset 20, problème na bango ezaki batikaki Nzambe mpo baboyaki désert. Bamesanaki na vie ya esclavagisme. Mama, kobanda na Nzambe, c'est pas un problème, mais kotambola na Nzambe et puis kosukisa na Nzambe nde eza likambo. Omoni, so fongoli Luc chapitre 18 verset 18, makomi na Nzambe ezoloba: il y avait un chef interrogea Jésus. Il voulait juste savoir qu'est-ce qu'il peut faire pour hériter la vie éternelle. Christ ayebisaki que tu connais les commandements: koboma te, koyiba te, kokosela mutu likambo te, kozwa mwasi ya mutu te, honorer ton père et ta mère. Le type en question a dit à Jésus: Seigneur, makambo nyonso ozoyebisa nga, nasala yango wuta bomwana na ngai. Ozomona, Christ ayebisi ye: il te manque encore une seule chose. Vends tout ce que tu as et distribue-les aux pauvres et puis viens et suis-moi. Naosepelaka na paraphrase wana, et puis viens et suis-moi. Naoyebi soki biso et puis viens, il y a des gens baya pa ya Yesu mais balanda Yesu te. Aya na ye pa ya Yesu, mais kosuivre Jésus, asala yango te. Pourquoi? Ntango ondimi kosuivre Jésus, omema na ekulusu. So ebele ozomona lelo tobenga baserviteur batikaki Nzambe likambo omema ekulusu. Bakanisaki soki aye na kati évangile, aobosanaki brisement ezalaka. Nzambe soki obrise, osala na taille na ye, na lolenge na ye. Tout ce que tu possédais, tout ce que tu gagnais, tout ce que tu bénéficiais quand tu étais encore dans le monde, na oyebi so ntango ose converti, okomi chrétien repenti de vrai, au vrai sens du mot, donc un chrétien authentique, epai ya Nzambe babénéfice nyonso satanique wana ozala yango esu te. Aokanga madusu wana nyonso, afaçonne na forme na ye, alekisi yo na kati ya formation na ye ya bonzambe et ensuite nde abandi kofungola bacouverture. Yo moko ofandi, obi te oyo eza ya Nzambe, oyo eza ya Nzambe, okosakana nango te. Parce que bandeko na biso ebele bakokaka brisement te. Bandeko na biso ebele baboya chemin de la croix, baboya désert. Balingi mbala moko kolunga bango Egypte, bapumbwe bango, bakoma na Kana. Mbala moko bato bakomi koloba kino Nzambe aexpose bango. Nzambe aexpose bango te. Problème eza que aujourd'hui les assemblées eza dirigé par un monde qu'on appelle monde kabbalistique. On a eu quand même le temps ya koexpliquer les cinq mondes sataniques, bien même que tosilisaki te. Lucifer akomprenaki ke Éternel Dieu azali omniprésent. Dieu est partout. Na moment toza koloba na yo, ndenge tosangani kaka mibale, aza awa. Amen. Na Japon ndeko azobondela azali, na Corée du Sud, na Mbandaka, wapi, partout. Éternel Dieu azali. Satan comprendre que nakoka kozala omniprésent te. Mais pour na récolter les informations, naza na facilité ya kogérer mokili. Il a créé les cinq mondes sataniques. Le monde kabbalistique eza monde ya mai, le monde pestiféré eza monde ya zamba, tolobaki yango, monde pandaminium eza monde ya lieu public, monde cosmique eza monde ya mopepe, toexpliquer, le monde chromanium eza monde ya cimetière. Soki obandi kointerroger, surtout na mboka na biso, obandi kotala histoire, ocomprendre que l'église, bon, pas l'église, les assemblées ebandaki kosubir baattaque na bapression ya bamonde satanique, mais les assemblées na bato nango bazalaki vigilant te. Pourquoi? Tolukaki révélation te. Qu'est-ce qui ça, eloko nini eza kokomela biso? Soki omeki kozonga mwa nsima moke, omonaki à l'époque ntango réveil eye, mama, ezalaki aventure te, hein. Ezalaki aventure te. Il y avait que la repentance. Lelo eteya masu te. Il y avait que la repentance. Biloko biso miracle. Biso te, bango, bango. Serviteur de Dieu bateya bato plus le miracle, plus le Bango. plus le mariage. Mama na ngai, nalobaka na yo, yebisaka bato ke eza na miracle moko te eleki moto alonga mopagano akoma mokristo. Amen. Miracle eleki ya miracle tu yango wana. Moto akosa yo te kose convertir, okota lola, mais c'est un miracle, un miracle spécial eleki ba miracle nyonso moto akosala sur la terre. Soki nazalaki kobela par exemple hémorroïde, osali prière ke hémorroïde esili, oui, eza bikamwisi, mais yango te ekotanga lola. Soki nazalaki lié à cause d'un péché, soit hémorroïde eyaki à cause ya conséquence ya lisumu, lobi oteyi nga lisumu, tolakisi nga conséquence ya péché te, mais ozonga su na même péché, hémorroïde ezonga kaka. Yo ozwaka mosala, yo asala su miracle, ntango amonaki esimba te, aosala nini? Aozala touché, akosimba bisimbasimba. Voilà pourquoi omonaki à l'époque c'était le monde pandaminium. Omonaki ekomi na ntango moko bapasteur bamaki kolakisa biso bilamba. Bamarche, aotema lokwa Fally. Monde kindoka lieu public. Atemi lokwa Papa Kindoka Wemba. Lieu public nde eyaka. Balie public na bacarrefour, bamarché, babengo badémon monde pandaminium, baka mikuse boye. Moi, quand j'étais dans la magie, naza na expérience mamu nazoloba. Baka mikuse boye. Bango ntango bayaki, bakotaki soi-disant na kati ya baéglise mpona koluka kodéranger l'église de l'Éternel à travers bafidèle na badirigeant. Nde omonaki ke bapasteur bakomaki loyenge. Baolakisa biso bilamba, bapasteur baolakisa biso ke bango nde, bango nde, bango nde, bango nde. Na suka nango bakomi kozwa ba deuxième femme. Mwasi ya liboso esimba suti, aza mwasi ya Awa, aza ministère na te. Ministère te. Azwi deuxième azwi femme. Protocole. Après avoir komema monde pandaminium na makambo wana, baye kokotisela biso deuxième monde qu'on appelle monde pestiféré. Ezalaki kindoki ya zamba. Kindoki ya zamba ekangi bato, vie ya bato ekomaki na kati ya limitation. Le fidèle bakomaki na problème ya kovivre e bayeli biso soi-disant le ministère ya combat. Combat bayelaki biso, or soki okoki kofungola Romain chapitre 7 verset 21 tina 24 tina 25, makomi na Nzambe eza koexpliquer clair sur le loi. Apôtre Paul a dit: «J'ai trouvé donc à moi cette loi. Quand je prends plaisir à la loi de l'Éternel, selon homme intérieur, je vois une autre loi qui lutte contre la loi de mon entendement.» Il y a eu des combats de lois. Or, il n'y a aucune loi et il y a sans que sanction ya loi ezala. Là où il y a la loi, il y a les sanctions. Là où il y a les sanctions, il y a le droit. Là où il y a le droit, il y a les devoirs. Là où il y a les devoirs, il y a une obligation. Il s'agit maintenant ya quelle loi oyo ememaka na kati obligation kende koobéir. Bato batali yango te. Komba eye koya, bitumba, komba eye, komba milimo, komba, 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 sans pourtant parler sur le péché. Or eloko ezolier mutu na monde satanique, c'est le péché. Le pasteur ne voulait pas parler ya bapéché bato bazokommettre. Bazoyebi biso ntina moto kota botata, kota bomama, mais côté ya avortement oyo osala, batindi yo te. Yo moko mokonzi ya baavortement, mokonzi akolia bato mbongo, wana eza problème te. Mais problème na bango ezali ke oza na bitumba kota botata na yo. Non, c'est pas le message. Le monde pestiféré ekangi, Éternel ya kobimisa baoyo akoki kobimisa mpona kosauver libota na ye. Quand Lucifer a compris que le monde de ténèbres ekomi menacé na monde ya zamba, bagéant bakoki kokokanga so bato te parce que baprière ya délivrance ekomaki makasi. Lelo c'est le monde kabbalistique qui gère soi-disant les assemblées. C'est les sirènes des zones babimi. Lucifer apesi monde kabbalistique mission ya koya kodétruire les assemblées. Yango bapasteur bakomi kokweyisama na basi, bakomi devant le fait de la sexe. Tala lelo accoutrement eza na église. Fait partie sa raison que j'ai cherché le monde, je l'ai trouvé dans l'église. Tala accoutrement eza lelo na église, eza juste accoutrement ya biso basantu te, ya bana na Nzambe te. La différence par laquelle toyebisaka Nzambe, olobaki kokosala différence bao. Mama, Nzambe bana mposa mona différence ata na elateli epa na biso na kose comporter, ya kose comporter epa na biso na bapagano. Éternel Dieu mpe aza na besoin na yango na retour, mpo Nzambe apesa biso ascenseur. Eloko toza nango besoin, biso mpo tokoma no ascenseur. Lelo oyo, accoutrement ya bino bandeko na biso ya basi eza bien te na kati ya baéglise et les pasteurs baza koaccepter yango. Nzambe atalaka motema, papa Elo. Omoni buzo bango yango wana. Buzo bango yango wana. Nzambe atala motema, ça signifie Donc ata olati na yo Tambolaka sa moitié ni to yaka na sous-vêtement, mpo Nzambe atalaka motema na église. Bakoma koaccepter bafille balata. Longola mo église wana, ezalaka baéglise te, baensemble. Église, c'est la famille de Dieu. Mokolo Christ akoya, akoya kozwa nde église na ye. Akoya kozwa baensemble te, akozwa baensemble te, akoya kozwa église. Il faut parler ya baensemble na place ya baéglise. Quand tu parles des églises, nazoyebi so il y a encore des élus, il y a encore cela lelo na bafléchir genou na bango devant Baal te. Ozomona, alors lokola bato wana batiki na Nzambe te, bango nde église ya Nzambe. Mokolo Christ akoya, koya ozwa bango. C'est le monde kabbalistique nde ezali korégner lelo na kati ya église. Voilà pourquoi omoni presque bango nyonso baza exposé lelo na sex tape. Eloko ememi bango na sex tape eza que vie ya sanctification balingaki yango te. Vie ya sanctification, il y a eu combien de pasteurs oyo lelo baza na kati ya makambo wana na mboka na biso? Combien de pasteurs bakwei na mambo ya sex tape? Ebele, ebele. Il y a eu pasteur Mukuna, il y a eu Aza divorcé, a divorcé, ye kuta bala te. Mbiya ye Divorcé. Mukuna, qui encore? Namona soki Bakenda, namona soki il y a eu prophète Samuel de Kimbangiste, il y a eu encore un autre pasteur, il y a eu encore un pasteur Jérémie, il y a tant de pasteurs. So olobi na bango, baopesa kaka baa bano: non, la chair est faible, l'esprit est bien disposé. Bible ezoyebisa biso: pour vous, vous ne vivez pas selon la chair, vivez selon l'esprit. C'est une obligation. Chrétien aza moto avivre na baprincipe ya royaume ya christianisme. Moto akosa yo te, libanda ya christianisme oza sous chrétien te. Makambo wana ozwango wapi? Ozwango wapi? Oyo ya biso maître eza Jésus Christ de Nazareth. Toza wana, le christianisme n'est pas une religion, mais c'est une vie. Alors faut kovivre vie wana. Yo boyi koexpérimenter vie wana, tu parles de quel christianisme? Ya la chair est faible, l'esprit bien disposé. Toloba na yo te, parce que yo olobi na biso ke so tolobi na yo, tosali mabe. Ézéchiel chapitre 3. Mateya condamnation. Ézéchiel chapitre 3 wana, sikoyo fo natanga wana, fo natanga yango. Ézéchiel chapitre 3, verset 17. Yo makomi na Nzambe eza koloba, natangi na nkombo na Yesu Kristo. Ézéchiel chapitre 3. Verset 17. Fils de l'homme, je t'ai établi comme sentinelle sur la maison d'Israël. Tu écouteras la parole qui sortira de ma bouche et tu l'avertiras de ma part. Éternel azoyebisa biso, alobi ke je vous ai établi comme sentinelle. Bokoloba oyo euti mpa na ngai. Yoka na 18 nango. Quand je dirai aux méchants: tu mourras, si tu ne l'avertis pas, si tu ne parles pas pour détourner le méchant de sa mauvaise voie et pour lui sauver la vie, ce méchant mourra dans son iniquité et je te demanderai son sang. Parce que Nkolo azoyebisa nga clair, soki nga nazwi temps te ya koyebisake ndeko azotambola mabe, ke papa otambola mabe, sanctification nde ekomemona lola. C'est pas kondoro ya ba te, prière te, vie ya sanctification nde lola. Parce que moto oyo tozokende kobenga na kondoro ya babababa aza mosantu. Yaka na bosantu epa na ye mpo ovivre le royaume de cieux. Soki nalobi te, Nkolo alobi, soki moto wana akufi na masumu na ye, na mabe na ye, makila na ye, Nkolo akotuna nga. Siko Nzambe akotuna nga makambo ya bongo. Yango il faut ozongisa bango na nzela selon Ézéchiel. Mais naza sentinelle. Qui est Dieu? Et puis naza na ministère évangélique. Qui est Dieu? Qui est Jésus-Christ? Nazoyebisa yo, toza likambo ya mokela éternel Dieu, faut bengaki éternel Dieu. L'éternel Dieu est qui? Seko na seko. Seko na seko. Le créateur, mokeli. Éternel eza mokeli. Nalingaka kobengi mokeli mpo na mimonaka mbamo ekelamu. Ça signifie nazaka na droit ya adoration. Po rôle ya ekelamu pembe na mokeli, lokumu, kotombola kaka tata na ye, kotombola. Mais naza eloko te. Éternel Dieu, omoni Nzambe, ça signifie mokeli, le créateur de tout. Eza lelo omona alingaka mpa Nzambe eza nini? Éternel Dieu, avant asala. Non, Éternel ye asalaka avant aloba. Quand alobi, akoti na agitation. Omoni, eza boye: Nzambe asi apesi eloko aka nango besoin. Mokolo akoloba eza mokolo ya agir. Yo okeka mama, osimbi yango. Ozomona, Bible elobi: "Au commencement était la parole." Bazongi moke na Genèse, Bible ezoloba: "Au commencement, Dieu créa le cieux et la terre." Na ye ocomprendre ke Nzambe oyo ngai na obeta lisolo azala avant au commencement. Pourtant baba, au commencement Dieu créa, donc avant le commencement il était. Il sera aussi après la fin. Omona genre Nzambe oyo ngai na obeta lisolo, Éternel Dieu, Jésus Christ de Nazareth, c'est le Fils de Dieu oyo Éternel Dieu ayebisaka na Eden que créons l'homme à notre image. Éternel Dieu a parlé sur la Trinité na ye ya bonzambe na ye. C'est le Fils de Dieu. À cause ya Jésus Christ de Nazareth nde nga na yo toza lelo sauvé. Ozomona? Donc c'est un peu ça. Basusu bazoloba ke Yesu aza prophète. Oui, c'est le fils de Marie. Il a été créé parce que Mokolo Yesu abotamaka, mokolo Yesu abotamaka, Joseph akima mbangu na mairie, azwi acte de naissance. Ese bango abi oyo abotami wana, le Messie, le Christ. Abi yo Messia, abi Messie, tika biloko olobako. Yo tanga baprophétie te, yo yoka Jérémie te, yo yoka bando otangeli baprophète tout. Na lignée, na généalogie ya David, atika baventure. Abi nazoyebisa bino, ekomi baventure. Topusani moke, 33 ans après Yesu akufi. Joseph azongi na mairie, certificat de décès. Bayebisi: ah, omoni azalaki Messie te, yo wana daye. 3 jours après Yesu aseki, Joseph azongi na mairie: bopesanga certificat de résurrection. Bayebisi: makambo ozoloba. Abika nayebisaki bino ke ce type, hein, c'est lui le Messie. Yesu mpe nanko, 40 jours après amati, Joseph mpe nanko aye susu: bopesanga certificat konetoma. Bayebisi: papa, makambo ozoloba. Abi nayebisaka bino, mutu oyo aya na mokili na volonté na nga te. Marie azwa zemi na oyoka lokola la parole. Le commencement était la parole, la parole était avec Dieu. Éternel aza liloba. Il a fallu ange aloba mpo lilobeli ata nzoto kati ya Marie. La parole s'est fait chair. Koyokaka Marie azoyoka mbala moko boye zemi nde esalaki Yesu Christ abotama. C'est le Fils de Dieu. À cause ya Jésus Christ nde nga na yo toza sauvé. Éternel Dieu azalaki clair le jour ya baptême. Yesu akwei na mai, Molimo Santo akiti na forme ya colombe. Éternel Dieu a dit, lipate efungwami: "C'est mon Fils bien-aimé à qui j'ai mis toute ma confiance." Osala bagere yango omoni, etiaki mwa mbulu yeke na mokili. Bandeko mosusu balobi ke Yesu aza Nzambe, bamosusu baboyi. Pourquoi bazoboya? Bana mwa raison mpo baotela makambo nyonso oyo abi aza Nzambe te. Siko Yesu afandi boye na bayekoli, bayekoli bazoyebisa ye: "Père, lakisa biso Tata." Abi: "Ah, eleki na Yesu, ah, bino botuna nga Tata après tout ce temps tozwi na bino. Celui qui m'a vu a vu le Père, car je suis dans le Père, le Père est en moi." Ozo comprendre? Yango wana makambo ya Nzambe, ere moko boye na bomoto, ere moko boye te na bomoto, ezalaka lokola mwa liboma. Pour ça otiela yango science, omonaka mwa compliqué. 1 plus 1 égale 2. Mais na mariage ekomi eloko moko, ekomi koma lokola mwa compliqué. Deux personnes bakoma motu moko ndeni. Ozomona, mambo ya Nzambe ezalaka lokola mwa au-delà. Pour chuter, Jonathan Zoé, ça déjà que lumière est comme déjà moi, Kokita. Comment prier? Comment faire pour prier? Comment faire pour prier? Je ne comprends pas la question. Comment prier? Un chrétien okosala ndenge nini mpo akota na kati na losambo to kobondela? Te, chrétien faut yeba pourquoi est-ce que faut na prière. Prière eza nano nini? Basusu balobi prière ezali la conversation avec Dieu. Ntango ozoconverse na Nzambe, yo kaka moto oloba, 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 conversation ya ndeni? Yo olobaka, yo moto olobaka na conversation yango wana, conversation ya ndeni? Or epai ya Nzambe, ntango toyaka koprier, toyaka na bacatégorie, parce que Éternel Dieu azali na trois entités na vie ya moto, et l'homme azali mpe na trois entités liboso na Nzambe. Éternel Dieu na premier lieu aza créateur. Ntango yo ye lokola créature, oyeka na adoration. Ça fait partie de la prière, kopesa Nzambe adoration. Adoration, ça signifie kogumbama, koprosterner. Oye kose prosterner devant Dieu mpona kolakisa ye ke pembeni na ye moto aza te, katikati ti likolo nde moto aza te. Il est le seul. Il est le seul. Azomérite azala adoré. Parce que c'est lui le créateur. Na deuxième niveau, Christ azoyebisa bayekola, alobi: boloba notre Père. Elingi koloba ke Nzambe akomaka tata, yo okomi mwana. Nde okoya sikoyo na bacharge na baproblème na yo. Ndenge Christ aza koloba ke: venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Nde okoya baproblème na basupplication na yo: Seigneur, j'en ai marre, Seigneur, sauve-moi, Seigneur. Ah, là aussi, ça fait partie ya prière. Oye lokola mwana. Et na troisième niveau, Éternel azongaka le roi des rois, yo okomi princesse, nga nakomi prince. Place okotaka na prière d'autorité, ozomarcher sur les scorpions, sur toutes les puissances maléfiques. Eloko ezopesa yo ndanga eza parce que azozala na position ya prince na princesse. Donc na dimension ya prière, il faut sikoyo motu ayeba eza te ke obenga Yesu, Yesu oyo moninga na yo to ndeni na la 33 ozalaka te, tata na mama bazalaka te. Andimi ekulusu, yo olingi osaka na œuvre de la croix to ndeni? À cause ya œuvre de la croix nde lelo soki obeti prière, obengani mino abe, mino abakimi. À cause ya œuvre de la croix, aujourd'hui tokomi lelo bana na Nzambe à travers la foi. Eza mosala œuvre de la croix, parce qu'on a cru en Jésus Christ. Il y a l'importance de la prière na kati ya motu, bien l'impact, l'importance de la prière na vie. Epermettaka chrétien accroître, epermettaka chrétien azwa orientation, epermettaka chrétien ayoka ainsi dit l'Éternel. Chrétien ata mitambusaka te, chrétien mitambusaka te, chrétien atikaka Molimo Santo atambusa ye. Alors Molimo Santo, à chaque fois ozopusana pende na ye, eza lokola tata aza tata moko azalaki na mwana ye, alakisi mwana avion, amitala avion eza monene ndeni, mwana alakisi ye mokie boye. Papa boyi kokondane mwana parce que mwana apesi papa réponse par rapport ya place aza na ndenge amoneli avion. Ntango tata amemi mwana na niveau ya aéroport, mwana ye kocomprendre que de plus en plus bazopusana, avion ezokoma monene. Ndenge tata ye koyebisa mwana, alobi: c'est comme ça avec Dieu. Soki oza kopusana de plus en plus pembeni na Nzambe, nde omona grandeur na ye. Donc importance ya kocroître na vie chrétienne na ya kosimba maloba ya Molimo Santo, maloba ya Nzambe à travers cher Saint Esprit, eza ndo ya la prière. Chrétien oyo abondelaka te, nazoyebisa yo, atangaka kaka Bibilia, aza lokola mokiso asimi mbeli ya minu me ya mokusa, ekata nzete manga te. Mais oyo apriaka, asangisi na maloba na Nzambe, aza moto oyo asimi mbeli ya double tranchant ya monene, akokata nzete nyonso mpe ekokweya. Le bénéfice ya prière, ya losambo na kati ya vie chrétienne na moto. C'est une façon d'abord, babénéfice eza ebele. Un, okobanda koyoka Nzambe. De deux, yo obanda kobimisa baproblème epai ya Nzambe, na retour okozwa yango. Parce que Éternel azoloba ke non, na mimonisaka na bango balukaka nga, balukaka Nzambe na prière. Balukaka Nzambe na prière. Quand okoti mabondelo, oke koluka Nzambe: Seigneur, je cherche ta face, ntango nakomi koluka elongi na yo, akomimonisa. Eza bénéfice komona na Nzambe, po baye nyonso baye epai na ye bazonga lolenge baya te. Bato baya na baproblème, bazongaka na loyembo. Il y a vraiment, il y a dans la prière, il y a un combat spirituel dans la prière. Oui, le combat spirituel existe. Nayebisaki makambo Romains chapitre 7, verset 21. Je vais expliquer ça. Qu'est-ce que je vais expliquer dans Romains chapitre 7, verset 21? Il y a de lois portées par Zoloba. Ah, j'ai trouvé donc à moi cette loi. Quand je prends plaisir à la loi de l'Éternel, je vois une autre loi qui lutte contre la loi de mon entendement et qui me rend captif dans la loi du péché. Il est combat spirituel, c'est ça. Bitumba ya molimo. Basengi biso tokila yo bite aspect ekita na okonda. C'est le combat spirituel. Il s'agit de quelle loi oyo ezali koluka s'imposer na vie na yo mpo yo okota na exécution nango. Or là où il y a la loi, nalobaki ezalaka na sanction. La désobéissance de la loi, ozala sanctionné. Mais soki oboyi kodésobéir sur la chair, obéir na molimo, ozala sanctionné te. Mais soki olobi obéir na baloi ya volonté ya nzoto, tu seras sanctionné, car le salaire du péché, c'est la mort. C'est la mort. Eza na bato ebele lelo oyo baolela libala na ngai esimba te, aza na libala esi ekufa. Ya kokanisa le salaire du péché, c'est la mort, akokufa na vie physique. Or ke na domaine ya mariage, libala ekufa. Na domaine ya kobota, libala ekufa. Na domaine ya mosala, libala ekufa. Na finance. Na finance, libala ekufa. Bato ebele basi bakufa, kufa, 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 kufa na badomaine ebele. Eloko esali ke bakufa, c'est le péché. Pourquoi? Parce que il y avait une loi oyo bango barespectaki, baboyaki korespecte loi ya royaume na biso. Oui, papa, vraiment, on est arrivé à la fin de cette émission. Étant que papa, étant que mosali na Nkolo, étant qu'évangéliste, quel est le message vraiment au ça par rapport à cette situation? Il y a évêque, après kosamba deux fois, asengi baboma ye soki bakoboma ye, parce que il y a eu de vidéos oyo ezolakisaki ye aza na batatouage un peu partout, étant que azalaki sportif ya kala. Quel est le message que tu peux donner par rapport à ça? Est ce que ezalaki message efalaki asenga? Asenga bome point. Mukuna. Il connaît que le salaire du péché, c'est la mort. Il connaît ça. Yango omoni amilobeli yango avant. Moi, je dis paix à son âme. Paix à son âme. Non, nini nabakisa nini? Papa Elonga. Mais il y a encore l'espoir pour ceux qui sont en retard te. Soki akoperdre sur le plan physique, spirituellement, ntango mosusu Nzambe akosala ye chance. Ozomona, mais vie oyo amenaki eza conséquence na yango. Ye nde mpenza moto abangisi biso mpenza vie ya ekobo. Ayebi te, aservi basala ya Nzambe ebele na leçon. Bao baza na kati ya ekobo, batika na bango mpo ekozala plus pire koleka ye. Koleka ye. Omoni makambo oyo, ntango toloba yango, ntango todénonçaka bato mabe, nayebisaka même ndeko na ngai Évangéliste Roger Baka, makambo oyo toza kodénoncer mpo na baninga, tosala effort biso moko tokutama na makambo oyo te. Totambola na vie ya sanctification, parce que ya biso sanction ekoleka. Mais basanction ekoleka, Onésime aza kotake Mukuna à la lettre. Ya pas bato baorespirer te par rapport à ya Onésime, ndenge aza kos'adresser directement à Mukuna, mais c'est son père. Son père? Papa na ye na ndeni abotaki ye? Non, kasi Oh, moto c'est que amemi Mukuna aza ye mokolo, na nini, na mboka nde bato baoloba yaki na akolisi ye tititi, akomi lelo aembrasse église, lelo akomi serviteur de Dieu. Soki Nzambe autiliser nga canal mpo na yo, mama nakomi tata na yo. On appelle ça le père spirituel. Hey! Eza mona bande ya koboya osimba oniati kaka Jonathan bazosimba. Bongo tokata. sikoyo, papa Jonathan, s'il te plaît, pesa biso une minute à 2 minutes, le temps, papa Elonga a clôturé. Pourquoi les chrétiens disent que tel et tel aza papa spirituel na ngai? Ntango mosusu mpo akwesaki ye na mai, akomaki tata na spirituel. Parce que Jean Baptiste akwesa Yesu na mai, aza père spirituel ya Jésus. Jean Baptiste abatizaka Yesu te, parce que azalaki mpe tata na ye molimo te. Abraham, c'est notre père par la foi. Jésus-Christ de Nazareth, c'est notre père dans la foi. Baza basimple encadreur. Na nzela na ye, na encadrement na ye, Nzambe asali ke na vivre mission na nga. Tata te, tata te. Yango mo bakomi na baorgueil, likambo ke tyafa na maudire yo. Na maudire yo na tyafa na longolo botolo pema. Eloko nalatisaki yo, yo ozala nani olatisa moto eloko? Oza nani te? Wana eloko olatisa nga te, wana eloko olongola pa motu te. Ozomona, c'est simple instrument oyo Nzambe autilisaki. Tala, mpo akoki kobeta, mpo akoki kosala fierté, mpo ayedaki nga na katisa, aza kaka pont. Mission ya pont yango wana. Source abimisaka mai mpo na ye source te, mpo source azwa valeur, abimisa mai mpo na bato mosusu. Soki akomi koboya kobimisa mai mpo na bato mosusu, aboyi koservir bato mosusu, aza zwi source te. Parce qu'on est tomibengaka ba père spirituel. Kobengaka yango te. Oh, père spirituel ndeni? Oh. Abraham aza tata na yo par la foi, Jésus Christ est tata na yo dans la foi. Ensemble ememi biso na libungi. Ensemble, eh, baensemble. Baensemble ememi biso baensemble na ebungisi lubungu. bato ebele, bobungi makasi. Père spirituel, eh, il connaît absolument rien sur ta spiritualité. Bagrâce oyo oza nango, badon oza nango na mokili, kaka mo moto wana nango. Siko tata nazwi yango wapi? Tala mo nde naza boye, nde naza boye, grâce oyo nga na nango, onkolo apesi nga na mokili, ezaka apa na nga. Amen. Bato mosusu banda oyebake o toza lokola ne Roger Baka, eloko moko. Eh, nabimi lokola Roger Baka. Eza te. Ndenge moko te. Moi, avec je trouve le temps, bato yango comprendre ke te. C'est différent. Toza motu moko te, toza nde na kati ya ministère moko. Ozomona, grâce oyo ndeko na ngai na bakaza nango, ka ye moto anango. So tata spirituel na ye po bon, ye pa lekela ndima kola papa Soni. Ye pas le pas. Aïe. Voilà, sur internet, on arrive à la fin de cette émission. ABC One, Yesu Moto na Yambo, na pesio, Nzamba Pambolo, Mama Chantal Bisiko Zali, Papa Elonga, un mot par rapport à peuple de Dieu oyo bazolanda. Jésus Christ revient maintenant. Eza slogan te, eza aventure te. Nazondima te ke 22 heures mpe koki kobeta. Pourquoi est ce que nazondima te? Soki natali makomi na Nzambe, Bible elobi: jusqu'aux extrémités de la terre, il y aura la fin. Soki aloba Nzambe ekomi kuna, seke yango nde suka. Sikoyo nayebi te lelo oyo liloba ekomi na niveau nini. Ntango mosusu etikali kaka mutu moko ayoka liloba Nzambe mpo Yesu aya. Amen. Nayebi te moto akoteya ye, est ce que azali na coin na bango? Est ce que azali na ngambu na bango? Est ce que banini eza kosolola? On doit se préparer pour l'enlèvement. Nazoyebisa yo, basataniste baza kopréparer déjà Armageddon, ndeni bakonyokola bato sur la terre, baimposer bato 666. L'église, je lance le message, l'église, nous avons une obligation de préparer l'enlèvement de l'église. Botikela biso banga bavoyage ah mpe confinement ye na bavoyage eketi confinement na baprophétie na bino ekela confinement. Mais eloko nayoki mabe, bazoconfine église, église eza confine. Prophétie eke confinement, pasteur ake confinement, mais offrande bazolandela confinement. Bino la mbongo. Basala Nzambe. Bo préparer église pour l'enlèvement, c'est l'essentiel pour nous. Amen. Quand Jésus a dit aux apôtres: «Allez partout jusqu'aux extrémités de la terre, faites-les mes disciples, baptisez-les au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit», nous tous, nous avons une mission d'aller faire le disciple de Jésus-Christ. Pour nous, que disciple de Jésus, il faut que dépeupler quand Satan, pour peupler le royaume de cieux. Et dans le moment où yo église, na bato tozana bango na maboko, to préparer bango pour l'enlèvement. Tout ce que kolakisa makambo ekoleka, bandako, bamituka, mabala, eza na ntina te. Eza matabisi. Amen. Un numéro de contact plutôt. Plus 243 97 58 21 175, je reprends, plus 243 97 58 21 175. Bandeko nyonso bobengaka biso, bobenga, baquestion soki ezali, ozalaki peut-être lésé na likambo boye, okoki kobenga, osala remarque. En tout cas, biso toyokaka, parce que soki ozoyoka te, okobunga. Nzambe asala matoi mibale mpo eyokaka mingi, monoko moko mpo eloba mpe mwa mokie. Toyokaka mwa mingi. Nkolo asunga bino bisika bozwami. Toza na posa mosala Nzambe eke liboso. Amen. Nga nabetaka sete, vous avez une obligation. Moto Nkolo apamboli na mbongo ye na nzela ya Nzambe, osunga mosala Nzambe. Te, nasilisi te, nazosilisa. Jonathan, limbisaka. Bapagano bazalaka, soki bazwi mbongo epai ya maître na bango Lucifer, bake na boîte, bake osomba bachampagne, bake na baconcert, bazopanza mpo na gloire ya maître na bango Lucifer. Idem avec vous, vous devez encore investir dans l'œuvre de l'Éternel pour te préparer église au vrai sens du mot. Alors, nous avons besoin de soutien na bino sur tous les plans, sur le plan spirituel, moral, financièrement, tout ça besoin nango. Et puis, na chaîne na biso Elonga, évangéliste Elonga Télévision, toza na posa ya matériel. Ndeko nyonso oyo asimbami kosombela biso caméra, ordinateur, micro, nous ne manquerons jamais ya kopesa merci na Nzambe à travers yo na acte oyo osali. Numéro na biso eza wana, obengi biso, ekozala malamu. Wana na Elonga. Évangéliste Elonga Télévision. Ah, évangéliste Elonga Télévision. Abonnez-vous massivement sur cette chaîne, bokozwa ba message to mateya chaque jour elekanaka kuna na évangéliste Elonga. Mama Chantal, voilà, toza wana mpona kosala mosala. Nzambe alola apambola yo, apambola papa Ozema Yuma, pourquoi pas Bianca et Rebecca, baniese na ngai. Nzambe alola mona bino. Nzambe alola apambola famille mobimba, mama Chantal. Nzambe alola apambola batéléspectateur nyonso tu ya ABC wana, baoyo mpe bakokɔta, bakolike pa, bakosabonner pa, bakosepela, bapartage. Nzambe apambola bino, loboko na Nzambe esimba bino bisika ezwami bino. Tokutani mbala nsima. Amen, alleluya.